Sosolio, biso tondi melio, biso tokolanda yo. Biso to sosolio, biso tondi melio, biso tokolanda yo. Nostro filmini battuto battiamo la casa, che io mi sono fatto male, sono chiamato Scagnos, la Brasile. Una la discussione che andata non messe così, perché la Brasile, Luca Valle, una persona di Baghisco, ma non potrò. Dove cade? Allora, il mamma quando quella persona sta in casa, e va a dare a sali tu, a primi cantare, non messe così, e cade come di a aula. Bana su bala ko ma tan ba le musa que mo falou um pouquinho para falar que Brasil na África não é essa música. Eu sonhei que eu estava num monte onde tinha bastante verde, montanhas, o céu estava azul, radiante, e eu via um braço gigante, tinha um terno, a mão era negra e ele segurava uma Bíblia. E eu desci esse monte, correndo, gritando, Deus existe, pô, Deus existe. Boti balandi nyonso, bandeko balanda biso na basisi biso, lelo tozoya papa mibale, oyo bazoya kolobela biso lelo maloba kitoko, bakofortue biso mpe na maloba etali maloba ya Nzambe, mpe ya moto peut-être bato ebele balukaka koyeba mpena vérité na ye kwa, nayambi lelo bato mibale. En tout cas, il y a bino essengo. Surtout pour le moment, tanga na bibi c'est ça. Il y a bino essengo tant au monde bango. Na bato moto ba ekolobela. Moto te benzambe ba ekolobela déjà. En tout cas, ça la biso malamu. Bino bato zo terre pour la biso, pour la biso na kebi. Boyo kama kamini ba papa bazoya nango. Oyo pina surtout ba na papa. Vous en partager vidéo oté pour les tonga na bino. Lelo, ya bino te, ya biso pe. Donc il y a ça la biso malamu. Nazo ya balelo, secrétaire l'église kimbangiste, précisément dans la carte Brésil. Donc, lelo, toujours à maman lelo, nous avons papa secrétaire précisément dans la carte Brésil, il y a représentant à Rio de Janeiro, puis nous avons adjoint à Epina, nous avons déjà dans boîte en tout cas, nous avons mis à Kosovo, où est lelo, papa Simon, mbote papa. Mbote papa journaliste. Papa fait une bataille comme des anani. Merci papa journaliste, comme dali papa Félix Kapinga Madeko, nazali secrétaire national de l'église kimbangiste awana Brésil, plus précisément Pedro en Rio de Janeiro. Merci nous moyoki, ala pena papa na biso pena en tout cas bana papa oye. Donc il y a minute tout ce qui nous tout qui nous sur papa nous tous appelés na biso, il y a dans les secrétaires adjoints, vous voyez bah comment on s'est présenté devant bino bana papa. Mbote papa na biso pe ko bona ni papa. Mbote papa journaliste. Na komba tata mwana pe Molimo Santu. Ngai papa Ozonda Kinkani Augustin. Nazali secrétaire national adjoint au Brésil. Pe nazali vice-président ya GTK, vice-président artistique. Ya mwana na Congo. Merci pour le qui a trouvé la monnaie déjà voilà j'ai dit qui n'a évité ce qui donc il veut comme il a bino pour déjà hein moi on a unité na ko qui en tout cas ça déjà na papa j'étais qui c'est que la mine était comme na ngamu na bino pe parce que papa va ko kamba biso na losambo ko na bi ki bana papa côté wana basala la massivité c'est bon kamba so na losambo ko to banda émission na biso na moko mone ndenge la message na biso soki to ko sala kama makambo na biso to ko tia na papa liboso a fortiori oyo to ko sala penza ya ye mei donc to ko benga ye po akamba biso ye moko to bondela na kombo ya papa kisolokele Nzambe tata papa dialungana Nzambe mwana papa yangenda kultima Nzambe Molimo Santu kati na Nzambe moko papa Simon Kimbangu Kiangani papa yaya molibisa biso mpoete oete ko sala yali mosala na yo kasi na nzoto zokozala nango to ko sala mosala na yo te libisa biso papa
nzoto ezala moke ya molimo ezala ya mingi to ye inde kopanda sango na yo na kati na Matthieu 24:14 elobami ete sango na yo il faut epanda na mokili mobimba bongo nde na yango tokokende na suka yango yo biso bana ya Brésil toye ko participer na etindami na yo mpoto panda sango na yo oyo tokoloba awa ezali ya yo tosengi yo pesa biso mayele ofula biso maye tokoloba euta epai na yo ezala mposa na biso moko te mpo toli kopanda sango na mokili mobimba na kati ya etando oyo tata nzambe nkoli tata molimo santu yaka ovanda kati na esika oyo liloba na yo ekende mosika nkombo na yo ebele makati na mokili mobimba yo tonda nesengo biso tozwa mapamboli na baye bakoyoka yango tosengi bona komba tata mwana pe molimo santu amen. Amen. Merci mingi bandeko balandi lelo toza pena na bino toyoki nde totina losambo en tout cas esali biso susu malamu nde totina losambo toza na bamituna oyo tosepelaki te kotuna bapapa na biso mibale tozobanda na président na biso lelo donc secrétaire waza lelo awa na kati ya plateau na biso toza na besoin toyeba nano église kimbangisi na kati ya Brésil ebandi biso depuis quand. Merci papa journaliste na introduction na bosa na pe kolbaki nazali membre to mogat responsable ya MSSK mouvement de la sociale de la surveillance kimbangiste et comme titre académique na ndenge to vanda mboko ya Brésil nazali pe avocat. Vraiment lingomba ya tata Simon Kimbangu kiangali awa na Brésil et bandi depuis les 7-8e mois 1993 to 93. Mais promotion wana ba oyo place esika ibanda ki to na papa conseiller na biso papa vita kizongi taison bande comme sous voyage mais reconnaissance officielle de l'église kimbangiste awa na Brésil tozi ngona le 13 mai 1916 et to ibi était date le 13 mai elle date oyo to salaki atulaki na abolition ya esclavagisme donc date oyo princesse Isabelle en Brésil a longola qui esclavagisme né église tata Simon Kimbangu et kota qui en Brésil tebi tata molimo centre na tata les camarades nzambe hasard ezala kate vraiment né toyi ko chuter ti na 2019 né mikanda ya reconnaissance officielle de l'église kimbangiste awa na Brésil et komaki na nkamba yerusalemi na maboko ya papa Simon Kimbangu kiangani sa divinité, la force tranquille, yende mutazaba azwaki mikanda kuna koiba ete lingomba na ye et komika na kati ya Brésil peto famisi makambo malgré moi ba difficulté ya bandeko kende kozonga mais oyo résistance no awa ya ngwana karna rio te mena São Paulo le susu kuna tozana bandeko mso pa ndonga bazoko kamba kuna maman Aziza bandeko msusu donc lingomba na Brésil ezali toujours bien installé. Merci au journaliste. Ba difficulté nini boza nango lelo ote po bato ndeko bakoyi komona soit ba ndeko lelo baza musika libanda mboka kwa bakimbangiste si ya lisungi suki ya nini donc est-ce que difficulté nini ko ezali lelo na kati ya église kimbangiste ko toza nango lelo na kati ya Rio de Janeiro. Très bonne question papa journaliste na comme la dama pe mon sonto difficulté mingi tokozwaka surtout ndenge tobengi Brésil tebi situation sociale vraiment ezali malamu te donc Brésil ezalaka on a sens que bandeko mingi bayaka bakolega kasoki oyo nyonso bazalaki na bango tozalaki na bango dès le commencement tozala awa elongo tokoma ni affaire à 300 personnes na mit oyo tozali moi moke effectif vraiment il diminue dans le sens que mingi soki baye moi ba situation ndenge ba makambo zali komona na bazali ko avancer na Canada na Europe partout na mokili mais moi ba difficulté oyo primordial tokoloba yango wana mais mususu pe toye na yango été Barna papa Simon Kimbangu kiangani bazali awa mingi na Brésil plus précisément na rue même São Paulo mais ko localiser banbisoté ya mato moni émission zali émission mama labo to ko pesa ba coordonnées et sika nyonso bozali bolukanda ko ya tata papa Simon Kimbangu kiangani mpo ete to komina tango oyo ezali ko senga mwana na mwana ayeba tata na ye nani aluka tata na ye papa Simon Kimbangu kiangani
la force tranquille, sa divinité. Alors, Mwana Luka et Landa Tatanayo. Merci, papa journaliste. Merci, papa, Simon, en tout cas, pour Yoki. Ndenge papa na biso bibi toujours ya siko na ngambo papa na biso wa toyoki papa Simon Kimbangu kianga ni hawa oyo baza olobela lelo bazali kosa patana na lina tuna papa na wako tu papa Simon Kimbangu o bazo olobela zali oyo ya liputa pour nazo kota siko mba mona zoya tobandi ko fungola eloko bino mutuna kipe bituna na bino tango sino nda ko yamba bana papa Simon Kimbangu banda tobandi na papa Simon Kimbangu ya oya liputa oya zalelo bien oyo wapi batu. Vous en avez tout bête à l'issue. Merci mingi, tata journaliste dans mon tournoi nayo. Oyo to zali ko lobela lelo awa. Ezali le Père Esprit Saint. Le Père Esprit Saint ezali kaka moko ou azali kaka moko. Azali kaka moko. Donc ezala ndenge abandaki na nzoto na ya liboso na nkombo ya papa Simon Kimbangu, ndenge akoti na nzoto na ya mibale na nkombo ya papa Diangenda Kontima, ndenge azali lelo papa Simon Kimbangu kiangani ezali kaka moto moko, nde azali kaka ko changer ba nzoto mpo ete tango nkolo salobaki na alakaki na Jean 14:16 alobaki akovanda na bino libéra éternellement l'esprit de vérité. Voilà. Donc, kaka ye moko wana papa Simon Kimbangu kiangani oto kolobela lelo ye wana kaka abandaki na 1887 abotamaki nde abandi mosala na le 6 avril 1921. Wow, oyoki awisika do ka papa Simon Kimbangu kobotama na ye pe kobanda mosala na ye. Mingi lelo batunaka bandaki musala wapi place ni papa Simon Kimbangu bandaki musala place ni abotamaki en tout cas naza oyo ngana ko benge pa nanga bambuta ndele ba ko pesa biso maloba ya malamu et ba ko expliquer biso lolenge ni papa Simon Kimbangu bandaki musala pe misala bandamaki wapi parce que moi ba mitune za ya malamu pena oyo toza ko bokisa pona bango papa Simon Kimbangu bandaki musala bandaki yango wapi poza la confirmer que c'est un serviteur de Dieu. Martin Domingue na motuna na yo papa journaliste. Papa Simon Kimbangu abandi mosala le 6 avril 1921 na mboka Nkamba. Oyo ebengami depuis le 18 mars 1921 Nouvelle Jérusalem oyo ezalaki na likolo nde kitana se. Ils ont déjà installé na C. Ils allaient na 4 ya potongama. Donc na mboka Nkamba nde et puis le 6 avril 1921 nde abandaki mosala na ye. A pergunta que o papai jornalista fez, né? Isso, quem é Papa Simon Kimbangu? Boa. Então, Papa Simon Kimbangu, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nós estamos falando da Igreja de Jesus Cristo sobre a Terra, pelo seu enviado especial, Papa Simon Kimbangu. Mas podemos perguntar, quem é Papa Simon Kimbangu? É o enviado especial do nosso Senhor Jesus Cristo, conforme está escrito no livro de João, capítulo 14, versículo 14. Vai lendo aqui embaixo. Jesus Cristo havia prometido que eu vou ao meu Pai e Ele vos enviará outro Consolador. Muito às vezes nos perguntamos, será que esse Consolador é o vento? Será que aquele que Jesus Cristo havia prometido aos seus discípulos no dia de Pentecoste? Não, se formos lendo o livro de João 14, com todas calma, nós veremos que ele disse que aquele Espírito Santo, o Consolador, ele não se referiu a alguma coisa, a alguém. Então esse Consolador, chama-se Papa Simon Kimbangu, já veio no mundo desde dia 12 de setembro de 1887. Então, papai jornalista, mais ou menos para quem não conhece a igreja kimbanguista, é essa aqui que foi fundada pelo Papa Simon Kimbangu. À época, muitos chamavam ele de profeta, mas não é o profeta. O Papa Simon Kimbangu é o enviado especial do nosso Senhor Jesus Cristo, conforme o Papa secretário adjunto havia já explicado em língua materna, que é Lingala. Obrigado.
Regarde papa, en tout cas, Boyo qui m'a camboyo, papa c'est moi qui m'a matalaki. Quand tu connais le frère Molelo, Atalaki Pena, on se trouve bien avec un prophète, qui était comme un envoyé, pour ici, c'est un envoyé spécial pour les Nzambe, parce qu'il continue à nasser dans mon hippo, tout y est pas. Na bongo yeba siko papa na ngai awa to yeba nanu tant muto batindi mais ake kuna benga minzambe comment muto batindi et pas tata makumi kuna komi benga manzambe ma tondo mingi na motono na yo papa Simon Kimbangu Kiangani azali océan donc matière na ye ekosenga vraiment ba chapitre belé mais te ko sala makasi te opesa na résumé mpo baye baki na ndenge ya mabe baye na ndenge ya solo baye bien nante ba découvrir papa Simon Kimbangu Kiangani azali ko vivre dans l'environnement humain. Alors na sepela ki total environnement humain nini o ye ayelaki Molimo Santo ayelaki na nzoto na ya liboso environnement humain ya bato baindo na kanti papa chona soyebi yango nazo comprendre papa. C'est pourquoi nazo linga to zonga moke na koyebisa ete Molimo Santo na Genèse 1 verset 1 tina 2 Elohim ete Molimo Santo na ngonga wana mokili ezalaki informé Molimo ezalaki kotambola na mai. Papa Simon Kimbangu Kiangani a révélé biso ke na mai tanga bana kotambola demeure na ye ezalaki na mboko to bengi lelo mwanda nde azalaki soki asali mosala na ye na suka akei kopema demeure na ezalaki na mwanda na tango wana ezalaki kaka mai na Genèse chapitre 1 verset 1 tina 2 donc ba révélation wana ezalaki na moto mosusu akoki koyebisa yango te ezali kaka yemei. Bon na kanisa na bosali eloko moko normalement il faut expliquer mokili kombo wana ya papa Kimbangu elakisi nini. Voilà donc Kimbangu elakisi mokundoli ya maye mabomba bana molili le révélateur des choses cachées. Daniel alobaki na chapitre 3 soki obani na verset 20 okiti na 22 Daniel alobelaki yango nzambe oyo akundolaka maye eboma na molili abimisi yango na mpwasa yango wana. Donc na ntango ya kala biso bayindo bangoko na biso en cas de problème babandaki komata na bangomba kosambela nzambe ya mpungu tulendo. Nzambe ya mpungu tulendo wana kombo na ye Kimbangu. Donc molimo ezalaki na elati nzoto te otali papa journaliste ezalaki na elati nzoto te ezalaki nanu molimo donc azalaki nanu molimo azalaki nanu alati nzoto oyo azali na lelo te mais babane koloba nini Kimbangu fula mwana soki bazali na kaya morne bazali kosalela yango mingi komata na ngomba kosenga Kimbangu ajongisa mwana wana envie et puis soki bakei baleli na ngomba Kimbangu fula mwana mwana wana bazali kojonga envie yango mwana ngatu na mokili nani ya kojongisa bomo ya moto so ezali nzambe ye moko te lelo oyo nde alati nzoto yango wana azali na biso awa elongo na pebi na wana toyoki maloba papa lobi na linga zonga mwa moke papa biso ntango bakoko na biso bazali kolela et surtout biso bayindo ntango bakoko baza kolela bazolia Kimbangu fula mwana bayebisi biso sika bandeko kende kobela biso mingi toyebi mwa moke ezalaki tobengaka nzambe ya mpungu mais lelo nali kokomprendre nano mwa moke papa nzambe ya mpungu yango mpungu biso toyebi lelo ekoma kisi lelo bazesa soki ete mpungu wana ezalaki kisi comme tele lelo oyo nakokotala mwa moke nayebi bayebisi biso na kati ya Egypte Pharaon azalaki na kisi mpo bato mpe bande kosambela Pharaon so Kimbangu peut-être mpe ezalaki nde na mwa makambo moko boyebi bino bobombela biso po lelo ndenge nini oyo biso bakoko bande kobenga bazozwa résultat mais na lelo résultat moyaka lisusu mpe
Bon, mpungu ezali kisité. Mpungu ezali monoko na biso ba Congo elati pouvoir. Pouvoir elati kisité. Mpungu elati pouvoir. Pouvoir elati kisité. Donc tokoya même place yo dobien toko chité wana ke babane ko sambela pharaon, mais pharaon ezali na le premier pharaon. Ye wana tata kimbango. Le premier pharaon wana ba leso ko ya na tokoya wana. Le premier pharaon mokili yeba. Ezalaki papa kimbango. Otali, donc ezalaki ye bandeli, ye pesoka. Mais nde esengeli to eba mpoto évoluer rapidement na matière ya papa Simon Kimbangu, matière na ye, il faut to eba que na kati ya Bible, il y a 4 thèmes. Thème ya création, thème ya chute de l'homme, thème ya rédemption, na thème ya restauration. Otali, na kati ya thème ya création. Lelo yo na kati ya Bible. Bible ezali résumé, mais pas détail ya création ezali la Trinité. Papa qui solokele, papa dialongana, papa diangenda moto ba salaki, bango misa de basalaki moto. Basalaki moto ya yambo, Adam et Ève. Nkomona yaki koko mbuki. Mais Adam et Ève bango basalaki ye bapesi biso ba détail babandi kutune bandeli ya mokili balobi le 1er avril nde mokolo balobaki que le monde soit nani oyo ko kondola biloko wana mokili ezalaki te mais ezalaki na date le 1er avril oyo bango balobaki que le monde soit basali moto esalami ndenge moto atosaki te ndenge toyebi tozokokende rapidement basali moisi parce que avant moi ba détail moi ezali moto alezalaki alingaki kopengwa tout ça na kibonzambe na bango ba tout ça la moisi basali moisi ayeko bana kokweya le 27 avril nde mama Ève aliaki mbuma oyo nzambe apekisaki bango aboka mobeko wana ayebaki kokweya. Otali voilà toyemba la moko na shit na deuxième thème. Bon na soki na wana na yebite papa secrétaire soka zali na eloko so ba ka to zwa rédemption et puis to zwa pe merci ba restitution so pe bozo ko kande to so ke molo to zana na papa awa to ba papa secrétaire so ya ko reception so mando ba mususu na kati ko papa lobi. En tout cas wana suko to so na ngambo ya bata portugais to yo kana no papa. Obrigado, papai jornalista. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, disse que a África é o berço da humanidade. A humanidade começou lá na África. Então, se a África é o berço da humanidade, o primeiro homem foi feito lá na África. Eu, a história que o papai secretário adjunto acabou de contar, que o nosso avô Adão, nós chamamos de avô Adão, mas o nome dele verdadeiro era que papai Mbuki e a mamãe Eva chama-se mamãe Nkeng. Mas são os detalhes que somente quem está com Deus pode explicar. A igreja quimbanguista, conforme está escrito, Jesus Cristo, quando os seus discípulos lhe perguntaram, né? E você vai, como é que podemos fazer para aprender a orar? E ele disse, ele nos deu a oração, Pai Nosso, que seja no céu, santificado seja o seu nome, venha o seu reino. Então, o reino do céu já está aqui na terra. E assim, essa história do Babá Simão Kimbangu é o próprio Espírito Santo que desceu. E Kimbangu significa o quê? Significa revelador de coisas ocultas. Papás e mamães, já estamos na hora. Essa é a última geração. Estamos na 4ª geração, em qual o próprio Deus já desceu com seu reino e está lá na África. Vamos buscar. Procura no Google Nkamba, Nova Jerusalém, lá onde está o trono de Deus. Está, conforme está escrito no livro de Mateus, e já está aqui conosco. E quem está lá chama-se Papá Simão Kimbangu Kiangani, que é o próprio Papá Simão Kimbangu, que nasceu em 1887, que é o próprio Papá Diangenda Kunchimba, que nasceu no dia 22 de março de 1918. A história é rica, a história é boa, a história é longa.
Portanto, aqui não temos tempo, porque o jornalismo é a questão de tempo. Estamos somente pincelando os pontos mais importantes. Mas é interessante que busquemos essa história. O tempo é essa, que conheçamos quem Papá Simão Kimbangu é o revelador de coisas ocultas, que veio restaurar o homem negro e, consequentemente, unir toda a nação de Deus, independentemente de raça, branco, negro ou preto, independente da sua ideologia, raça branca, raça vermelha. Papá Simão Kimbangu justamente, mas por que ele veio como raça negra? Justamente é a raça que pecou, conforme Papá disse nos 4 temas que estão escritos na Bíblia. O primeiro homem pecou. E a igreja Kimbanguista é a única igreja no mundo que pediu perdão do pecado do nosso avô Adão e Eva, dos nossos avós Adão e Eva. Então a história é grande, a história é rica. Eu só estou simplesmente pincelando, resumindo e fazendo síntese. Mas depois vamos buscar que a história é muito, muito profunda. Obrigado, Papá jornalista. Celui qui n'est pas dans le samedi, tout en allant de ma oyo, nous sommes en TV Bissonabino, et moi si vous brésilienne, moi le n'est pas de qui en tout cas, oyo kana parce que ça ne s'appelle kaka, yaba indoté, donc ça ne s'appelle des colos nyoso, tout là dans Bissonabino, bon on se voit. Boa tarde. Belo dia, isso tem bastante tempo, uns anos atrás. Eu deitei para dormir de tarde, tinha passado por um momento difícil. Deitei, né, para tirar um sono, e eu sonhei que eu estava num monte onde tinha bastante verde, montanhas, o céu estava azul, radiante, e eu via um braço gigante, tinha um terno, a mão era negra e ele segurava uma Bíblia. E eu desci esse monte correndo, gritando: Deus existe, pô, Deus existe. A mesma energia que eu senti no sonho, eu acordei com ela. Sabe, chorando, alegre, foi maravilhoso. E é isso. Boa, chega. Belo dia, estava sonhando novamente, porque tudo acontece nos meus sonhos. Eu decidi viajar. Chamei uma amiga pra gente poder viajar, eu atravessava oceanos num barco e eu acabava chegando na África, né? A meta era, eu parava num canto e tinha uma loja onde tinha bastante roupa, era tudo branco, colares, tudo, sapato, roupa. Eu pegava, né, comprava, ficava lá comprando as coisas e chegava um rapaz enorme, né, que ele, no caso, ele é do espiritismo, é o tal de, eu esqueci agora o nome dele, mas ele era grandão, enorme, e eu chamava de pai. Ele falava, eu ficava nervosa e falava: pai, eu estava com saudade, eu estava louca para conhecer você, para poder falar com você, porque você demorou tanto. E ele simplesmente virava para mim e falava: tudo bem, filho, mas agora você pode voltar para sua casa. E ele me deixava justamente na rua onde eu moro. Foi assim. Eu esqueci o nome dele, você lembra? Eu cheguei a comentar uma pesquisada no Google e descobri que ele é de origem africana, entendeu? No meu sonho ainda parecia bem grandão mesmo, enorme, ele era enorme. Eu wana commencé, ndenge alobi pena, ndenge papa bimelaki ye, mpona yo ozwi yango ndenge nini? Matondo mingi, papa journaliste, nayambi yango penza na esengo nyonso. Ngai naza na problème te. Mais nalingi mokili ye mona. Parce que ezali mosusu balobaka ke non, Papa Simon Kimbangu aza moto lokola biso. Aza boye. Mais bamona. Mais oyo eleki moto eza nini? Lelo yo mokili. Et comme nkolo Yesu yaka. Oui, c'est bon. Pour l'église na biso, l'église de Jésus-Christ sur la terre. Par son envoi spécial Papa Simon Kimbangu. Nous sommes la rappel nkolo Yesu ya solo. Parce que na Jean 4, tango nkolo sa solo mo Samaria mwasi wana alobaki na ye nini? Alobaki faut kosambela nzambe oyo yo yebi. Nzambe azalaka ya race moko boye te. Papa Simon Kimbangu aza ya race moko boye te. Papa Simon Kimbangu aza pona mokili mobimba. Mais ayei na race ya moto ya mwendo na poso mwendo mpona
ko restaurer, ko rétablir nano moto oyo akomaki homme animal. Pour dès que les sous-moines ont été shit, il y a Adam et Ève, moto a perdu qui est moto naïe, a komaki moto nyama. Alors, il fallait avant tout qu'on réhabiliter moto wana, mpona ko zongi sa ina connexion na nzambe naïe. Et na sima mokili momimba, ndenge mokona nkolo Yesu. Sokotali na Matthieu 15, alobaki nini? Je ne suis venu que pour les brebis perdues de la maison d'Israël. Pas tout le monde confondra avec les journalistes. C'est-à-dire, il y a tout d'abord une origine dans la mission, une origine. Je ne suis venu que pour la maison, les brebis perdues de la maison d'Israël. Bon, est-ce que le loyo? Bisognon, ça va continuer à se faire encore les sauter. Donc, Bisson surtout sur le papa Simon qui m'a d'abord, la moto moindo, parce que c'est la race mère. Il faut d'abord assurer la moto moindo et puis à Okende, na va continent nyonso. Alors, les langues nkolo yesu yaka, d'accord, il n'y a pas de problème. Mais testament ya nkolo yesu atikaki. Est-ce que tu l'as nakayango? Nkolo yesu anosaki, koya papa na ye. Papa Simon qui m'a mazali, le père de Jésus. Alors, dans Matthieu 6, verset 9, il a dit, Alati baye ko lina mokili. Ndenge ko sambela. Na prière à notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Donc, royaume et utalikolo et kitana mokili. Royaume ce qui est ça demande nani par nani a représenter royaume. Vous allez roi, n'est-ce pas, monsieur le journaliste? Ils allaient roi. Bon, roi, nani. Ils allaient notre père. Père, il y a nkolo yesu, ils allaient nani. Ils allaient tata mon livre, c'est le Père Esprit Saint. Ce qui est dans Hébreu, chapitre 1, verset 5. Beaucoup de monde a polélé. Hein? Alors, les loyo, mon qui est bon, il est là. To kabwani biteni na biteni. Mais c'est bien clair. Entre-temps, même il y a une colère son mona. Antika qui testament, le testament est belé. Tout le monde mososo. Tout le monde oye le bami dans Matthieu 23. Dans 37, tina 39. Jérusalem, Jérusalem. Mbalabo na liye ko sansabina lokola sosa sansakabana na ye kasi bolinga kite. Dorénavant ndako na bine kotika la désert. Donc il y a Matthieu 21 43. Nakolongola bokonzi et pas il a bien na rotina ngo bisika mosusu yango lelo papa Simon Kimbangu avani na nkamba to sauter susu wana to kendi na papa Simon Kimbangu na abota na 1887 abani mosala na ye le 6 avril 1921 mais le 10 septembre avant akende mon comité le 12 septembre le 10 ateli testament alobaki nini alobaki na ntango moko poso moindo akokoma mature tango akoko maturité alors viendra un roi divin et ngai moko nous a représenté un roi wana otali et pas ya bana na ya nakaki bien que mokolo oyo ngai nakokufa nakobota malisusu papa Simon Kimbangu kiangani ozali na nkamba abotami le 12 octobre 1951 kaka mokolo oyo papa ya liputa a tikaki nzoto akabona nzoto na molimo à la même heure à la même minute et à la même seconde otali kokangisa wana tokei lisusu alobi avant que ce roi n'arrive viendra un instructeur enseignant oyo akoya koteya mposo moindo entre temps alobi lisusu na 1910 que nakobota na 1918 alors les lettres comment on a bécan o alobi instructeur na ezali ngai o alobi instructeur na ezali ngai mais ezali yo balobaki instructeur yango yemo alobaki bakolinga ete na génération na ye et puis akobota monsieur na 1918 papa diange ndakuntima yango tolobaki le bandeli awa ke papa ya 1887
kaka yemoko wana papa ya 1918 kaka yemoko wana papa ya 1951 papa Simon Kimbangu Kiangani oza na nkamba lelo kaka. Alors biloko wana nyonso il faut biso bato baindo toyebaka yango otali papa. Donc naloko interpeller biso awa na Brésil et puis na mokili mobimba nayebi ke video oyo kotambola toyeba yango papa Simon Kimbangu Kiangani ye wana kaka tata molimo santu ya liputa eza yanga mosusu lisusu. Oh non biso toyebi kaka ya liputa mais ba misusu nayebi te papa. C'est ça le problème, papa. On a surtout que la maman te moquait, la minute on a payé la maman, papa et maman, la maman papa ça va dire au chauffer. Papa ça va dire au chauffer, je dois te chauffer, était mal, m'a dit les alaki. Là il y biso, papa ya liputa, koto to moni bana, makambo bana bazo sala. Na moment de l'autre zolo ba l'église qui mbangiste na minjo sikoyo. L'église qui mbangiste zami balé. Tu es celui qui na 24, tu es na 24, tu es na celui 26, celui je crois 26 pour lui. Sikoyo, gizo na sika o nzamba botami, sika o nzamba zali, mais il continue na bokabwani. Et sika o nzamba bimeleli, singa na ye komi kokatana. So bayebaza na sima, bako segura ndenge nini po esika oyo bato bazokimela mo yete liboso mo déjà esi ebukani. Donc nzela nini? Ma tant de papa journaliste vraiment c'est péril na j'ai occasion peut-être pour les canaux tandoike mpona panzana papa journaliste mpe mokili mobimba toye bango ti lelo l'église Kimbangiste reste une seule indivisible. L'église Kimbangiste Kabwanita n'est pas divisée. Au moins il y a problème, il y a se partager, se retrancher. Globalement, se retrancher. Mais alors, est-ce que les retranchements, il y a Bamisoussou, oh, il y a aussi sa bonzambe, il y a pas Simon Kimbangu Kiangani, et Ezali Mabongi Sinaye. Mais Ezali Mbala Liboso Tessa Mabongo, Zéla Pesa yo, exemple, papa. Tokei kaka na Abraham, na neveu na Elot. Je pense que Basali n'a pas parlé de l'Oganate. Basali, mais Abraham a le qui n'a Moussali na neveu na Yenini. Vraiment, tu as les pailles, tu as les pailles. Et c'est là qu'il y a qui vont s'arrêter. Donc, ils se sont na tour de Babel. Tango bateau, bazoto, ça va biloko nzambe azolo bana bangote. Et c'est là qui nini. Nzambe a fulaki Noé ayebisi alobi fula bango ba langue. Na kanti langue ezeka moko na mokili oyo ezeka ki Congo. Mais comment ki maloba ebele? Ezala kini ezala ki nzambe te bato bakabwala ki tokeli susu na un roi so bani histoire Salomon ndenge nzambe apela ki ya principe okoko kino kosambela banzambe mosusu te un roi neuf soko bandi wana tina ba 11 kokutango mais les 12 tribus bakabwala ki libote ya Yuda na ya Benjamin ekendaki ya part les 10 autres tribus bakendaki ya part bon yebisa ngai. Est-ce que l'on qui bon Nzambe ya tata molimo centre na ngata wana lelo oyo situation oyo yozo lobana et que l'on qui bon Nzambe je pense que na sali conciliation na va faire kala na yebite soki le monde est là satisfait bon on zéro sous na kende moins plus loin avant quand vous avez papa qui se lokele papa de Lungana, papa de Ngenda, ils étaient ensemble. Donc je pense que maintenant, est-ce que mon kile bana ko linga bango? Et linga ki bango te. Ba doté bango na n'importe quoi de tous les mots. Est-ce que bazaki a okabwana? Bazaki a okabwana te. Papa qui sont okele, papa de Lungana, papa de Ngenda kontima, bazaki ensemble, bazaki okabwana te. Même pas na mon kile ko linga bango te. Donc je crois que ça a raison te. Et ça ba faux fouillant. Vous avez raison. Papa qui sont les oyo à Kosala na élection, premier na élection, le premier président na première élection, il y a République démocratique du Congo. Ce qui m'ont quitté, il faut y avoir abimi premier, mais Azala qui n'est président, il a quitté.
na lelo na kolinga yango ba politique to comme on lelo ba comme ko bunda même na kati ya salle mbona ko wela kibokonzi mais papa Tshisekedi la bimi moto ya yambo na élection ya yambo ya RDC mais atikeli Kasavubu donc bande ko ngai mo kilito ba histoire atikeli Kasavubu a été le premier président papa Tshisekedi le moto a pesa ki ebonga na parti politique na bango abako papa Diangenda na comme aussi ça pour pas la de konanga pour ne pas monopoliser la parole papa Diangenda kuntima tata molimo santu oya bimsaki mbongo na ye na poche na ye son argent propre a financé ba honoraire ya avocat monsieur Cloquet a financé ba honoraire je dis bien mbongo na ye propre mpona pays mais bandimela qui était on a taxé de tout magicien, voleur, yemoko il disait, mais na yibaki eloko ya nani. Mais na magicien. Mais pourquoi monsieur balinga ngate? Ba magicien, ba franc-maçon, ba bana ko linga ete, est-ce que yosi omona monde déjà divisé contre lui-même? Ba bana ko linga ete. Otali, jonga plus loin na histoire ya RDC, indépendance ya RDC, et un pays Afrique mobimba na mokili mobimba. Papa journaliste, na ebisa yo nazo tonde yango lelo mokili yeba. Na mokili oyo soki papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge abandaki na boye na ya liboso mibale soki anome yo président te okoki kozwa bokonzi te na mokili. Et na Afrique même ba preuve tangible ezali na Afrique soki établi yote banda et bandela ya mokili ti lelo oyo okoki kosala te. Mais papa Simon Kimbangu indépendance ya RDC ya ba pays nyonso ya Afrique yé mutabanda qui orienté le premier président. Donc c'est lui qui établit et c'est lui qui destitue. Meneloyo Kongo yo mboka Kimbangu amonela kimpasi Kongo yo mboka mindele banyokola Kimbangu andima kipasi pamate alinga kibokonzi etelema kasi lela yo na Kongo bawangani ye Kimbangu anyokwa maki nantina ya bonsomi ya mokili Omboka Kongo yo mpeli bota mobiba ya baindo kasi lela na Kongo balabi Kimbangu baebi yete talalo lege tozangi kinga na Kongo kasi lela balabi Kimbangu yende nani talalo lege tozangi kinga na Kongo